lelo awa lobi lobi kuna yokokunga nzela yokosambwa zonga awa nalela se yawe yokomi lokola kasa oyo babwaki na ebale mbonge ekona na yo partout partout kamata position na yo ndeko melongo zwa position na yo ndeko lobi se total lokola mopepe akaini moninga imami telenga lotaisa wonisa adendo mpona ya nao na futur papa na ye mama biso toza na esengo tokobalisa tokobalisa mwana biso leki na biso ya respect leki na biso ya botosi ya Afrique du Sud atuka toza na esengo poso totali ba jeune fille ebele ya mikolo oyo esaka pasi mais toza na esengo tozolamba oyo mwasi ya noko oyo Yolande po baleki na biso yebe karate tozobalisa oyo ya na biso ye mama makusa munene na yaya na biso oyo yazala mpona kolakisa biso nini tokosala antuka na ndenge ya feti tozala na ndenge ya feti lelo nandimi mpe nazwi mokano kati ya bomoi bwanga natingami na kati ya liluba mpe na misala ya kote ya kobonzela mpe kosanjo na ye
faire. Je dirai ce que tu me diras de dire. Tu es mon Seigneur, tu es mon Père. Enseigne-moi en tout lieu, en tout temps, montre-moi la voie, le chemin. Enseigne-moi en tout lieu, en tout temps, tous les jours, chaque jour. Tu es mon Seigneur, c'est toi mon Seigneur, tu es mon Père. J'irai là où tu me diras d'aller. Je ferai ce que tu me diras de faire. Je dirai ce que tu me diras de dire. Tu es mon Seigneur, tu es mon Père. Enseigne-moi en tout lieu, en tout temps, montre-moi la voie, le chemin. Enseigne-moi en tout lieu, en tout temps, tous les jours, chaque jour. Tu es mon Seigneur, c'est toi mon Seigneur, tu es mon La Bible nous dit que Abraham était le père de croyants, Moïse l'homme le plus humble, Jordan le plus intègre, David l'homme selon le corps de Dieu, Jésus-Christ la parole elle-même. Tous étaient grands et bénis. Et nous sommes les bien-aimés de Dieu. Et nous sommes les bien-aimés de Dieu. Et c'est la ça qui est par l'obéissance et par la fidélité. C'est la ça qui est par l'obéissance et par la fidélité. Soutenu par Humilité. alors l'obéissance c'est quoi? L'obéissance C'est ce qui fait que nous nous soumettons à la volonté de Dieu dans l'exécution de sa parole. Oui, c'est ça l'obéissance. Alors, la fidélité, c'est quoi? La fidélité. C'est notre conformité à la parole de Dieu et notre constant attachement à Dieu et à sa parole. Alors, la fidélité, c'est quoi? La fidélité. C'est notre conformité à la parole de Dieu et notre constant attachement à Dieu et à
Dieu. Nous devons rechercher L'humilité qui est ce fait que nous démolissons notre logique humaine. De la haute position à laquelle nous l'avançons orgueilleusement contre la volonté de Dieu. Nous devons rechercher l'humilité. à nous qui sommes obéissants et fidèles à Dieu. À nous qui sommes obéissants et fidèles à Dieu. Il nous garantit le succès et la réussite. Tout ça pour une victoire en faveur de nos vies. À nous qui sommes obéissants et fidèles à Dieu. À nous qui sommes obéissants et fidèles à Dieu. Il nous garantit le succès et la réussite. Tout ça pour une victoire en faveur de nos vies. La vie dans l'abondance, la plénitude en Jésus-Christ, en faveur de nos vies. Et nous voulons que Dieu nous fasse tout ça. La vie dans l'abondance.
Welcome here, we are welcoming all of you. And before we start anything, it would be better for us to pray first. So if we can stand up for a word of prayer. So you will tell Deko Junior Akumelabiso na Loyembo. Brother Junior is going to lead us with a song and we are going to pray. Yesu ndeko na bolingo yo olingi ngani yo kufela kingai yo otalisinga bomo yemba aleluya nalingi kolonge Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu nalingi kolo Yesu aleluya na Yesu naina yoka yo Yesu nayoka yo oh Yesu nayoka yo naina mo le tout puissant c'est toi Seigneur le tout puissant oh Jésus le tout puissant la main cachée c'est toi Jésus la main. Père éternel, nous recommandons notre rencontre de ce soir entre tes mains. Nous voulons commencer avec toi et terminer avec toi. Nous voulons être conduits par ta sagesse sous la direction du Saint-Esprit. C'est pourquoi, Seigneur Dieu, cette réunion des familles que nous avons ce soir, nous recommandons entre tes mains. Nous demandons ta bénédiction sur tout ce qui va se passer en ces lieux. Nous demandons ta bénédiction. Si nous allons partager la nourriture ou les apéritifs, que cela soit sanctifié par ton sang précieux, que cela soit béni et que nous puissions tout prendre avec action de grâce au nom de Jésus-Christ. Père très saint, nous avons besoin de toi, car sans toi nous ne pouvons absolument rien, mais avec toi tout est possible. C'est pourquoi nous recommandons tout à ta volonté. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Amen. Nous acclamons pour la gloire du roi du roi. Nous nous thank you very much. Vous pouvez prendre place. Merci Ningi Bandeko. Ngana Zandeko Nabino, Pasteur Jano Mangonda. Na telemi awa, na konti ya famille Seno. Yambi bino vraiment na esengo. Mais ce monde kaka ndenge boye pour envahir biso. Boye éviter l'histoire boye na yango. nayebi pete po to accommoder mutu nyonso tokoloba ngo na langue nini po ekende bien kodépendre kaka na bino. My sister, I think a little bit of French you can hear. Oh yes. So whenever there is a need for interpretation, we will do whatever we can. Our best is okay. God bless you. Thank you very much. So what we say is you are very welcome to be with us today. And we are family Tseno. You are most welcome, but we want to hear from you what good news you are bringing to us, because we can see the way you are inviting us. Now we want to know what is going on. So, tozongi selebino maloba boye bisabiso soki ezali ndenge nini Nzambe apambola bino. Ok, merci Papa Pasteur Jano. Nandengo welcome biso na kombo famille Seno. Alors biso ndenge toyepa na bino atoza famille Bindama.
na préféré avant to banda malamu toyebana to se présenter la délégation na biso ndenge toye. J'aurais souhaité peut-être que na niveau na bino pe bo présenter biso moi va représenter la famille. Bon, n'empêche que biso to bandi so bino pe bo aider biso to ça la moi connaissance ya oyeba moi va représenter to za na famille. Ngai ndenge nazawa, je m'appelle Ernest Ngombo. Nazali brada pistis brada Milo. Donc na minute je suis en train de représenter la famille ensemble na brada tozalaki na yawa le grand frère pistis Bambo akoya et na permettre na kati ya délégation na biso mutu na mutu atelema apesa kombo na ye a se présenter comme ça boyeba bato nini oyo boyambi na ndako. Après pour continuer na lisolo. Ok, merci mingi na liloba opesi biso, merci mingi na proposition osali. Mais na ranteleke ezala malamu yo oprésente délégation na yo, yo oza chef ya délégation. Obali oprésente biso délégation na yo. Justement yango na bi moko na moko otelema kose présente pour comprendre. Merci beaucoup. Didier Ngombo. Nazali mobali ya grande sœur ya Pistis Mami. Ye mtazali ene na bango. Ye aza mwana suka ya famille. Nga na bali grande sœur na bango liboso. C'est Didier Ngombo. Merci beaucoup, Ngai Sandrine. Azali petite sœur ya mobali ya grande sœur ya Pistis. lokola mwana pa Pistis aza papa leki. Oui, na kati ya délégation toza pe na friend. We have a family friend here, Jenny Luzayato. Et na biso. Papa Bambo a rejoindre biso après. Na lisolo parce que eza na eloko moko important tobosanaki ake kozwango ya. Bon, nayebi te soki nakokokende straight oyo de ton côté au représenter Pébiso famille Nabino, là dépendra du merci mille toi ya madame de ya solo namoni pour tout se compléter bien tout l'année itinéraire oyo yena pour normalement il fallait qu'il y ait des chefs de délégation pour présenter bande cognos mais ce que pour que bien ngai pe na représenter yo pe bandi na représenter bino bandi kwa famille na bandina ngai nazali porte-parole ya famille nazali pasteur Jano Miankindi la Mangonda de comme ngai alors nazali awa koloba na compte ya famille ba membre ya famille ba papa bazali awa bango pe ba kosepe to kosaka na ndenge yo saleli pour que ne match nele na yango to banana na papa c'est le chef de famille mon auquel on se présenter c'est ma oncle comme ça to continuer ça papa mon ami tika makango ya ngai papa MNC non chef de famille de pasteur Alobi naza papa noko au même moment bon ngai kumunanga bienvenue seno ali noko ya naongo. Yes, bon comprendre les familles basées belé mais baza kuna bazo préparer ba makambo nyonso dit que bomoni quand même papa, bomoni oncle
bomoni mama ya mwana. Alors le reste biso nyonso toza ba membre famille. Nzambe apambola bino nyonso. En tout cas, soyez les bienvenus. Ndenge tolobaki yango na ebandeli envahir biso toza na posa toyeba lisolo boye na yango tolingi koyoka bino. Merci. Encore une fois, merci pour la welcome na bino. Nakanisi étape ezalaki important parce que tant bato bokutani il faut boyebana bato nini bozosola bato boza en face na bango. Nakanisi tant tosalaki présentation na biso eza na moto moko oyo tosali expressement topresentaki ye te. Sikoyo ye nde moto nga na ye na présente sikoyo. Bala Pistis. Okotelema please. Raison na biso toyeli awa le sujet de problème yewa. Naransi soki you don't mind boko welcome ye. Après na ko expliquer. Naransi bomoni wana akomi deja mulai na maneti lokola sava. En tout cas bamasa ne mingi babengaki kaka savant po maneti wana soko alati ozomona ke un intellectuel, un garçon sérieux. Pourquoi nalobi ndenge wana? Parce que ayaki epa na biso bayaya alobi mes grands frères donc namoni nakoli nakanisi biso nyonso nakobotamaka ntango tookola tokomaka na étape moko oyo esengi tozwa compagnon. Alobi nakoli grand frère namonaki elenge mwasi moko nasepelaki na ye makasi. Eza kutu nasepelaki te, nasepelaka na ye makasi parce que eza moto tosi toyebani, mwana oyo tosi toyebani, aza na famille oyo. Alors papa Nseno ici sayebisi biso amonaki bois noir moko awa efrapaki ye na ndako oyo na ndenge ya kosakana te. Alors lokola koli na sagesse oyo azokola nango alingi makambo okota na fenêtre te. Alingi alakisa kibomoto na ye sagesse na ye aya na porte. Alors tokoke musika pena mingi te po mwana wana biso nyonso ndenge toza wakoli na biso. Tango ayebisaki nga je me suis souvenu tango tozokola tozali na adage moko tozoloba pourquoi aller loin. Po ani koke musika soki bilanga eza pembeni na yo okobuka ndunda olia, est-ce que sengeli okende kaka na marché musika kuna? Non, parce que pembeni na yo nyonso evandi. Alors papa Pistis aboyi kokende musika alobi te, ngai pembeni na ngai awa naza na sista na ngai oyo tokoli na ye na liloba Nzambe toyebani. Na place nakende musika nalingi na ye na zanda na muto toyebani tokoli epuis bizaleli. Bon, na présentation s'il vous plaît nakozonga mwa moke oyo ezali papa Bambo Eugène ye sikoyo moto azali représentant légal ya famille Bindama na Afrique du Sud. Donc nakanisi
Taki atoyoki pe onga seno, bienvenue seno. Alors tu comprends mbamo que tu as une adresse à ma bête. C'est que adresse à moi yango. Alors papa aimé seno nakanisi soko za na mwana oyo babengi Naomi Seno. Bois noir piscis ndenge azo expliquer biso étoile na ye. Raison to yeli awa eza yango. Obengela biso Naomi Seno aya liboso na yo parce place to kutana bakutanaki biso to yebite. Siko biso to ye to officialiser ngo to za lokola ba witness. Naomi aya liboso na biso wana yo ayebisa biso soko ayebi papa Pistis po totala ndenge ni to continuer masolo. Alors bino nyonso boyebi place masolo ezali so tozoloba mungongo ezokauka banini yango moni aye pamba te alobi ke no tikana mema mwa kazie na ngai biere yango oyo mpona ntango tozosola tozomela mwa mungongo ezokauka toyebi ke bato nyonso baza pa alcool te sikre yango oyo eza na kati na biso. Alors akanisaki pe na masanga po ndenge ezali so toye bagu ya bato pe toyebi te oyo amelaka boye oyo amelaka boye na yango na konti ya masanga abakisi ya kokauka yango aye pe pamba te enveloppe symbolique na bino yango nakanisi nazalaki bref pe clair papa aimé seno soki masolo ezali tokokontinue don na minute oyo malobo mboka bino. Merci. Moni lisolo bani okoma bien etie mwa smile lelongi tobe tata maboko makala papa na kozwa yo kaka na maloba na yo olobi okomi awa oza surpris banseno ebele awa toza banseno na banseno sikoyo yo olobi Naomi Nseno awa ba Naomi Nseno baza 4 sikoyo Naomi Nseno nani yebisa biso po sikoyo toyebi te soki oyo wapi oyo po bango awa eza banseno na banseno na banseno. Bon papa eza nango simple ba Naomi Nseno bakozala 20-30 mais bilongi na limite eza nde moko. Alors eza simple na minute oyo so boza na bango 4 botandela biso awa yo précise pesa combo complet. Wow. Complet. Ok. Lokola nalobaki awa le sujet. Ok papa nakanisi le sujet te nakangami te. Papa makambo eza simple nayebisaki bino biso toya ba witness nous représentons Pistis na minute oyo lokola bosengi pesa biso sujet complément ya Naomi Seno le sujet de l'affaire aza wana Pistis pesa biso précision ya Naomi Seno na yo balobi baza so 4 po yo kaka muto ko pesa biso solution ça bon va être là pour la fanda na yo pesa bango nani Nseno ko bazali bakutanda lao ya biso to bosa il fallait batika pesa comme ça soit apesi poste no biso o ba Naomi Nseno so bonani baza pe 4 donc continuer toza so na 55 Naomi msusu kuna yes Nseno sana ma faiblesse qui me fait mal au cœur.
Naomi seno baza 4 namoni ko babimi aka misato seke famille na bino ba nyonso ka ba Naomi babimi 3 donc 4 nde wana spécial azante siko spécial wana azawa aza musika vraiment il faut jazz il faut avion de kezoyer oye wana soki abimite makampe osai spécial wana po aza wapi na États-Unis papa na États-Unis akenda na corona wa aza spécial azo kende ba kende ko diplomate biso transport to kezoyer mama boyeba ito ya tote toyebaki mais siko toyeba ete ke Naomi bozoluka ye wana po toza 4 Naomi donc boyebaki te Naomi toluka ye wana bolobai kaka Naomi ntsendo toza bango 4 boyebaki Naomi boza na bango 4 botiaki wana exception mpona ni boyebi eyalaki na urgence esengaki Naomi wana kende mosusu oyo wana seke namoni ke boyebi deja Naomi toyebi ete bino nde bokolakisa biso donc lokola deja boyebaki Naomi wana te biso toyebaki ete totiki 3 Naomi ye akendaki mpo bino bopresizaki te bolobi Naomi toza sikoyo na 4 Naomi ntselo tobimisi 3 moko wana azalaki te asa voyageaki sikoyo bino nde bato boyebisi biso ke oyo bozoluka eza oyo totikalaki na bango te pourquoi bosalika exception Naomi bino nde bato boluki tosala exception mpo na biso eza 4 kwani na banaomi mosusu azangi te kaka oyo wana sikoyo na biso famille lokola toyebaki makambo na bino te toalai na zwa ya kofaire voyage bana biso ndenge tolingi ça va nayoki na comprendre déjà boiskri Naomi wana kaka transport siko yebisaka naye aza responsable ya transport akozwa Naomi ke responsable aza moko pardon te moko eya likambo aconvaincre Naomi te eza ke azwi kaka transport aye Naomi ayebine ezodépendre na bino express na kei kasi koni mais soki aza na États-Unis soko yo okei kaka sikoyo seke yo oza na okozwa ye ndenge ya kokoma eza problème na bino te bino problème na bino eza ke bopesa transport bomona Naomi seko oza na besoin na ye bopesa transport seko oza na besoin na ye te totiki kaka poto ok responsable aya na ngai tosolo onamoni loko eza solution na bino tomekaka
Say it louder, please. My everything. Say louder. I love you. Everyone. Yeah. In front of all the family, Milama's family and Seno's family. Les coucou, mais il y a de la français, papa, il y a de la français. Je manque les mots. C'est juste pour te dire que si tu veux être la femme de ma vie. Babete la kamwacha maboko. Ndeko Naomi nayebi te bandeko baye biso nyonso tomoni oyo esalami awa biso en tant que bafamille tolingi totuna nano yo mwana na biso est-ce que oyebi ndeko oyo oyebi bapaya oyo yo moko olobi nini toyamba bango toyamba bango na motema pepe uti na motema ok tobita en plus ndeko pistisi bapoza na bavitesse c'est la vitesse donc avant jamais akangazena malembe mpona nini mpo toyambi bino toyoki maloba ya famille tomoni famille mobimba eza représente tosepeli tobeta ata maboko kuna famille namoni kotie mpe mwa mai ya malili na mesa kotie na ya kokauka namoni makambo ya bie ezawa balobaka affaire libala affaire libala nayoki te affaire libala ekeli yango mpe maboko mais biso en tant que famille toyebi te nini tokoki koloba tokoki nanu koloba ta eloko moko te il faut ye mwana ndenge na maloba alobi ke ayebi lisolo oyo biso bafamille tozokomona ndenge ndeko na biso Pistis aye akota officiellement na famille eza bien mama bandeko baye na ba-enveloppe awa oyo ezali ya kokauka yo kozwa yango symboliquement kopesa na papa na yo mpona kointroduire bango officiellement la famille and everything else will take it from donc okozwa ba-enveloppe oyo soki papa zwi yango officiellement mwa liloba oyo ekopermettre biso bafukama There we go. namoni ba-enveloppe mibale oyo yo moko oyo kopesa ngo na maboko na ngai pai yo kokenda kokutana na ndeko Pistis nga azalaki te namonaki te namoni bino boza na mbangu vitese paster alobi
ngala evite soki oyo kopesa nga na motema moko soki elema nazwa soki nazwi yango ingo bakola okangisi nga masanga awa masanga wanekita il faut opesa nga certitude nazwa yango mpona kabwana na bandeko na ngai pe soki nazwi yango nazozwa yango vima na ntina nini nazwa yango eloko nyonso rasire nga soki nazwi yango boye masanga ekangami nga na kingo te ok nga nazwi masango donc yo moto certifie nga ke nazwa yango nazwi yango nazwi mpe enveloppe oyo nga makabwana na bandeko na ngai na yango mama ya solo ndenge nalobaki bokendeki na kamo bavitese bandeko bayawa tomoni babogane bazali awa ebele malgré ke oyo aza lekane malgré ke oyo tomoni tosali eti tomoni eloko te tomoni nano te en tant que famille eloko tosala mama bokoya na kamwa fere kuna na secret mama apesa oyo comme ça toyeba officiellement soki nani nde mama akoservir ya okozwa kumoko awa oyo mobali na yo amelaka oyo yebi ye amelaka so epa amelaka mai tozwi na pompe te ver moko Papa d'abord. Quelquefois, les boys baillent sur les lots de façade. Si vous verrez pas ça, après, ok, ok, c'est là. Nous allons expliquer. Nous allons expliquer. Après, si papa enveloppe pour la relaxer, papa ambini, c'est-à-dire que ambini officiellement au côté la porte. Mais papa solo l'inde la moine. C'est que le papa lié à mon fiançango nani. C'est que lié à la ça, il faut engager sa fiancée. Pour te officiellement nani ngaza oyo tozo yamba. Vous avez vous chantez. T. Pesata. Regulation. Il me manque de mots pour te dire je t'aime. If you ask me a question, boy I'll give you the answer. I don't think you for so long. Mais est-ce que tu know? Il me manque de mots pour te dire je t'aime. Cette fois je suis calé, je suis calé. Et là tu Faire les balles. On va gentil à motin. Alors, les gens vont te voir ça nous est officiellement, tu as une proposition.
Mais ndeko Naomi akokoma mwasi na lokola toyambi bino officiellement boye makambo nyonso oyo etali dot ezali prêt. Mwana na biso akoya kopesa mpasi. Donc biso sikoyo tolingi tomona kiserie na bino ye na serie olobi maloba kitoko, alors tolingi te koma tobosani bolobake te mokolo toyaki ntango topesaki enveloppe wana yango wana nde dot te oyo tokopesa bino ke tokoyebisa bino ke dot na biso eza yango oyo tosengi boye nyonso ezali prêt ekokomela bino le plus vite possible. Alors wana sikoyo nde mokolo bokoya boye bokokisi makambo nyonso wana nde mwasi akomi. Nakanisi ezali clair nayebi te soki eza boza na motuna ya kotuna to boza na mposa to clarifier, alors tokoexplike yango tozongisa bino maloba L'autre va qui dit ça na Congo. Ah. Bon, biloko wana nyonso toyebi nakanisi ntango nalobaki nazali koloba na terme processus. Moni so tolobi processus tobandi donc eza nzela ti tokóma na final. Raison biso toyelaki ntango nalobaki ke tokende nanu wana a force lisolo tokokoba. Raison oyo toyaki ya makasi à part présentation toyaki mpe mpo tozwa facture na biso. Je pense que oza clair oyebisi biso ke mpo na facture eza déjà préparé tozwango na maboko ya Sœur Naomi. Bon, nayoki mpe papa alobi o dote bakitisi na Congo nayebi te soki aomilelalela mpo na nini parce que liloba wana ekomi kobangisa biso. Alors en tout et pour tout il faut toyeba ke biso efo toluka esengo ya bana na biso mibale. Toyebi monde ndenge ezo évoluer. Normalement P6 fois pesa Naomi valait. Yango moni il faut quelque chose dans la famille. Alors papa il faut toyeba ke na monde lelo tokomi ko transformer makambo mosusu na ndenge na biso ndenge monde ezokende. Alors biloko lokwa badoto oyo nous on savait que ce sont des histoires symboliques pour bapesa bana mibale balingani esengo. Siko papa lobi o Congo awa te. Siko so okanisi soki na Congo mutu akomi kozwa ide ke fo bakitisa dot. Mpo na nini? C'est parce que exagération ekoti mpe na masolo oyo. Ekomi lelo donc po bala bamsu abo kwacha ata lokolo boye azobanga na kobanga yango mwana bamsu abo mene kende nzela mukuse bokomo condamné mwamba nde nini yo obe tumbi zamba boye ndenge nini me bino bo facilité ye mwana biso abala chika mutali bo facilité histoire te mwana biso abali chika ozomona papa. C'est vrai, nous reconnaissons que nous devons de l'honneur à Naomi. Alors, seulement on a na osenga. Boba li sabi sonde Naomi, bote ke la biso ete. Amen. Hein? Amen. Libala na business ezelo monte. Parce que le lo ba dote comme business. C'est ce que ce n'est pas. Il y a un moment où ils ont fait ça moi ba découragement. Hein? Limbisa yako mo sali ya mo ibangisi ngande na zunga. S'il vous plaît, boki misela ngai petit frère, te po azana bonne volonté wa. To sa de loko moko boye oyo bino bo sepeli famille na biso pe ba sepeli
bana pe na pao balingi basala basepela. Donc eloko nga ngai na senga kaka yango wana. Merci papa, olobi bien mais bakubanga banga na yo pezo bangisa biso. Soko okoko banga te po eloko moko ya kubanga ezate. Eloko moko ya kubanga ezate. Ndenge olobi boye bobongami boza bien préparé bana pe balingani biso ba parents tous wana pour na faciliter tous wana te pour na compliquer makambo. Biso nyonso toyebi libala eza nini moni communauté ezalaka fort soko bamabala ya bato mpe eza fort mabala ezalaka fort soki bato bazobalana na ndenge ya bien soki bato bazobalana na ndenge ya bien te ezokoaffaiblir bafamille ezokoaffaiblir communauté bato mpe bazokufa avant tolingi ndenge wana te toza na posa bana bapabolama donc tia na se ezala à l'aise ndenge facture yeli ndenge ko facture euti eye eza teke malobo lobi ndenge kozalaki tovanda lisusu po papa ndenge alobaki wana te eza ndenge ezaleli ndenge kokozwela yango eza ya bien bobange eloko moko te donc mwana akokomisela bino facture ndenge osengi tokozela bino boya bosilisa ba exigence na biso mpona dot alors mwasi nde akokoma ya bino na ntango wana. Pour le moment biso nyonso tosunga bango topesa bango ba conseil bo décevoir biso te tosituka Naomi akoma déjà pa na bino et ça la biso bien te et vous allez bien ndenge bokoti na porte makambo nyonso pe ekende bien tina suka. Vous êtes welcome soko lekaka nzela okomi koto yo kolekate yaka omelata mai. D'ailleurs, pendant que tozolo bawa, maman va préparer déjà moi quelque chose pour boutin la musique pour na kokitisa motema. Alors, to sepela pour na kosangana ya bana na biso Nzambe apakola bino. Amen. Ce que vous mettez à maboko. Na kotu nata mo mutuna moko te mutuna moko ya moke parce que pour façon eko lobeli ngai ebangisi ngai ye babangaki yo banga te sikoyo ya kobanga le problème ndenge oyebisi ono facture esi ezala wana bani bonanga na tuna parce que facture so biso tozwi en principe to apprécier mais façon yo lobi bon c'est que on ne peut même pas discuter pour ça. Cette facture toyebaka déjà eza discutable o tokotika ko discutable olobi awa malamu ke o eza procédure ebandi nde lelo eloko nyonso eza na étape par étape ntango tokokoma wana will take it from there. Na comprends siko eza discutable lo na ngana Nzambe abambola biso peut-être feti na biso ebandi tosepela bamama bakokabola mwanda mo bakabolaki mwa mai ya komela tosepela moza esu bapaya awa te na famille na biso biso mpe toyebani topesanaka bambote me lelo tokomi basemeki babokilo alors barelation mpe ezoya lisusu makasi. You are very very welcome in Ntendo's family. May God bless you. Bless you. Thank you. Yes. Tape moko etikali lokola toyambi bino mwana alakisi biso oya ye mobali symboliquement pe esengeli apona pe kuya papa awa apesa papa kolakisa kete mobali oyo nga na poni oyo aponi ngai aye na mwa mai ya malili yango oyo papa ekangama oyo na mongongo te ekita mpenza kibien donc mama okapona pe kuya papa awa opesa ye comme ça tobanda fete. Tu smile, making me blush like never before. Façon tu me touches, que tu es maman. I know that you love me.
va ya ndeko business. Mais avant na melango na osepela okabula bino témoignage moko. Nde nzambe asala makambo na ye azalaka tena. Basi bukamwa ya témoignage wana lelo ekomi réalité. Il y a de cela 6 ou 7 ans même. Maman na ye mwasi na nga Rachel. Apesa mibale ayebisa ye. Moni yo nde tobokulo na ministère de la voix. Yana mibale oyo koba. Ndeko Glody atoba, ndeko Pistis binama. Wow. Mais bacheme ezwaki ndenge mosusu na vision mpo ya bomoto ebanda okende ndenge mosusu topungisa mpe ide la eza basheri babandela koya kobeta porte baya kokota boye tozotala bango na mosika alati propriété ide ezala susu te mais curieusement mpa bango bakenda kokuta na susu tokomona likambo oyo elobama ya de cela des années eye lisusu kosalama donc esengo ya nzambe